Bakimaka milie ata ba ansi luzolo wana bakimaka milie mutu oyo akenda nango loyenge ezalaki 2 minutes omoni 2 minutes ayaki wana petit ya papa wemba aotambola na banganda nyonso na babara nyonso ntango bazengaki asutuka kaka baluka boye manto malili ekota bekitere Jazz akenda kobombana abwaki ngunda na ye alobaka eloko te ntango azwi mokanda na evimbi bomoni azongi na baplateau mais aza tellement mayele est ce que ayaka avandaka na saint denis Jazz il travaille abimisi ndako fo navandisa pose parce que mboka oyo moto akoso te ya mokanda Ba mama boyoka nga mutu akoso te ata tu es belle oya mobala ministre na Congo atindela ko tant que oza sans papier oza eloko te botala kaka niveau eh Trump wana Donald Trump wana américain akomo tekela bato mukanda mutu oyo lokola eh, star américain oyo Nicki Minaj akosoma nationalité pa Trump tala bino bosaka na pouvoir ya mukanda na mboka ya ba européen oyo eh Eh! Moto nyonso oza oza sans oza na mukanda to na demande d'asile eza en cours. Moto aza sans papier boloba na nga soki bolalaka bien. Bozawa. Niki ko? Niki oyo tosomba mukanda kuna eh? Ya, ba, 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 Trump atiaki mukanda cher collègue ya mabukabuka boye autosomba botala wana information te epesi polémique autosomba yaya bosavore na periki une mini baperiki disponible bozala na change yaya oyo tolati periki boye eza 90 k Tissu ya kitoko. Bakali, tu vas lire l'heure mon frère. Oyo naolati eza 150 k. Venez nombre. Na changer, faut naloba na changer ba perruque te yaya. Bomoni? Eh. Po bakali wana eloko ofingela nga te yaya. So ofinga na ko porter sous plainte. Mikolo biso na biso ah chantage ezoleka ka plainte. Na ye na porter pe na bengi ka ba maître bozala na bango wana basololi no bovandi bosali réunion de famille nga mona ye tosala réunion fara fara. Po na ofingo te na okende kitoko. Oyoki bakali nga deja ofinga ngo obosani bakali otutela nga babordi banaye bamona babordi bakali bakali afinga nga mpo nalobaka ke mopao mon vieux o oh, mopao awelela nga na mopao eh? ntango na ba mopao mon vieux ye mon vieux wana akanisi nga na mopao tolia bakali asala zuwa mpo na mopao sikoyo tosuki wapi atutela nga bordi ozowangana mpe nga nakipa makambo no te juste ka na ah, mopao vie na biso boye na boye bakali asalela nga life mobimba me lelo obosani eza kaka nga bote divine bote lisumu ngai ye ngai yo bote lisumu peut-être oh, oh, nakondi nakondi hein ngai yo bote lisumu camarade ya era ngai yo ndeko ya era ye obosani nga hmm? bipolaire bakali wafojo Maloba olobaki dernièrement yo moko soki okumisa na bato bamona te koza no tintin. Nazongeli yo. En même temps na tutelo ba bordure na ofingo te silencieux. En même temps bakali nazo aider yo. Omoni basi yokanga bien bakali. Nga pourquoi na conseillaka bato Omoni mboka makoti poko mboka na biso babengaka saint brie bakali biso tout toana ba nationalité française ba jeune tout tolandaka indusa bamosusu na otanga kombo na bango te babwakaka bango boyebi bango towuta na bango saint brie tovanda tanke bayaya na bavrai nzele toyebi mboka oyo fo obima na permis na nationalité parce que na ba na bato basala loyenge bakenda na ba carte d'étudiant na Paris bazonga ba sans papier ba oyo bakenda na Paris na loyenge na ba un an malade bazonga bakoma ba sans papier ba oyo bakenda na ba 10 ans bazonga na réception ba renouvelaka bango te basimbaka carte te. Nakosi ba mama? Eza basi ebele baza wana azali na mukanda na renouvelaka facile mais lelo ake na Paris bao renouveler te meme kozwa rendez-vous mokuwa e numero ya telefone yango 150 k. Awa eza HD hein. Eza ndenge moko te na oyo ya liboso hein. Oyo ya mosala oyo mpenza nsima ne yango. Oyo ba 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 ba, ba perruque ya kobimela eh? Perruque ya sortie HD ezwa couleur nyonso oyo olingi. Toa nango couleur oyo mpe ya ya las frontale yango oyo coin ti coin ya HD. Toa nango mpe susu ya HD te, ye aza 130K meme eloko mais HD te. Yaya apesanga kinki wana nabwaka kinki na mutu. Olingi mpenza perruque oyo osala nyonso ba video yela ngai. Tozobela bakali yo na kochange lelo 10 000 perruque. 10 000. Oyo eza kaka mibale. Moko deja natiaki yango ya kote, moto yango so apesi mbongo c'est bon. Eza 70K. 70K eh? Parce que eza suki. Omoni? Tala pe. Eza ba fro botiaka wana te ya AliExpress ya Shine te. Suki. Eh? Okokata ye na se alingamaka. Suki so okati ye na se alingami lingami lingami. Pink. Otie boye. Awa balie yo boye. Eh. Obimi lokola ba noir américain yango. Biloko ya bonne qualité mama. Na conseillaka yo. Mozwa yango toujours mabe. Omoni ba ya ya Paris. Entre bango na bango balinganaka mais trop te. Balinga ba bledard te oye. Surtout bakali yo na obetami te linga mwasi ya maître moko. Tuna 2 minutes. Otunaka nani Ansi Luzolo te? Ndenge aya kosenga pardon awa eh? Otunaka te? Otuna la duchesse te nde balakisaki ye munduki akimaka na fete. Otunaka te? Luka mukanda age keyo bakali. Loyenge ya bana na ya mike baolanda bana na mingi ya basi baomata na live ba encourager yo bana bana baboti. Pe boyeba yango na ba loi oyo ya mikolo ata oboti ba refoule yo mwana atikali na foyer. Liboso ezalaki ba garçon ya poto boyebi aboti na mwana atambola na acte de naissance ya mwana lokola identité na kati. Siko bakali yo oza na ata na acte de naissance. Ba mosusu banotambola kaka na, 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 na ba carte ya bana na bango kaka oyo ya ba marron babenga yango nini? Carte circulaire wana. Tata mobimba azwa pa asomeli yango portefeuille ya kitoko soki mbila ye bakangi ye ta baotala abota batiki ye vazi. Mais sikoyo bakali yo ata zemo tie te na ndenge ya mabe te papa. Ozwaki mwasi ya français te. Libala ngo kuna pe to eh na na matière no bakali na matière no na bosani. Na bosani musicien moko ya fer abeta ya fali ya wer abetaka o mosinjo. Eh na bosani matière yango eyaka na tielaka na se eh. Boboya na mwasi yango eh. Mwasi yango pa bimaka na eh. Ah bakali matière wana obeta te. Matière no eyela nga na bosana nde kobeta yango. Mwasi no wana Belgique. Oyo mama bokilo alingaka te oyeba lisusu oyo okimisaka omemaka ye na Belgique kuna boke paxe na Belgique mwana bato atali e mbongo na nga RSA matière ebakali eyaka nabetaka te bakali omoni ka nini na souffle te groupe ya Werrason ntango bayaka a moko na bango nazwaka mpe madame oyebi ti nayaka na nga na kobeta matière te mpo tozali na baproblème te oyo mpe nga nalobi parce que namoni clair te eza sol na biso eyambi biso bino bokosambusa France te mutu kutu ya, ya, ya IC akomi kopesa baloi na France azobimisa France poubelle Donc babiso ba ba député ba sénateur bazovanda na parlement national mpona balukela biso ba loi tozonga na nzela siko bino kuna bobimisa France yango mboka pui na mpui eh IC bakali IC okoso yaka na ye biso le same tokopesa mukanda yanga beauté divine Chantal Bola opeso te aza ntela ntela babengaka bango azanga mboka soso pembe mo mukanda Chantal Bola epeso mukanda te le seul mukanda ekopeso eza français po boyebaka te. Ebele babwaki ba ba ba, ba nini ba ba, ba nini ba ba, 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 ba v awa ti. Banguna ba v awa ti. Nawutaki mboka, baveke nga na mboka, basali nga na mboka. Omoni bapesa bango mikanda. Ya kokosela no nga makambo. Eh bakali. Ti bomonaka boye, biso oyo toboya bitumba po toyebi ke bato mosusu topesa bango mikanda. Ti olobi ke beauté divine balingaki bafina nga, balingaki bafina nga bakitisela nga mai. Balingaki bavandelo. Oui, bakovandela nga. Sikoyo moto yango baovandela mama botuna nga place yango baoloba bavandela nga. Gendarme na nsima mokongo na biso. Oza bipolaire ya bakali. Yo moko ozotambola lokola molimo mosantu memanga na likolo molimo na Nzambe. Ozotambola mopanzi mopanzi kwenkwe na, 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 na nini na concert ya Mike Kalambay. Boyebaki ke nzela nyonso tozokotela bolobelanga batiaki ba gendarme ou pas? Ba CRS bazalaki kuna ou pas? Hmm? Ba CRS bazalaki ou pas? Boloba verité te yaya. Tu botambola groupe. Loba ko bakali. Donc bino bokoma omoni omoni bino bokotisaka bato baboloko mpona balokuta na bino ba mensonge na bino. Hein? Ba maman bozalaki na conseil ya Mike Kalambay. Ti ozoya okota na guichet boloba na ngai tondo koleka mbila ou tondo koleka mbila te. Sikoyo ngai esika wana soki nazalaki motema mabe boloba na ngai bakali olinga kosundola ndeko mwasi moto ozokosa kena na kopekisa bakali arrête de mentir mon frère natalaki omoni bayeli nga gentil apaki gentillesse mbila naoke kin nga noke voyage nano voyage bakali eh, nazalaki ntina yaki na conseil ya mike kalambai na ntongo na ngo nazwi air france na kiti kisasa vrai faux nanoke kisasa vous étiez au courant que je voyageais je suis en train de voyager sikoyo nga nabebisa voyage na nga bavandela nga nazwa solo bavandisa babwakela nga mai ya mpoka na elonga na oke kisasa oke esala makambo na nga fraîcheur nga na dégageaki wana bakali omonaki na chaussure esala nga mpasi biso bato ya makolo minene boyebi ti chaussure kuna nazwi chaussure na titi bomoni natelemaki wana chaussure yaya bomoni so oza makolo minene wana mama fo oluka mpe talon nalataki talon telema ezalaki fin likolo nango mama chaussure wana bwaka wana hotel bakali hmm? Yo IC olingaka mutu no te mutu okoti ye na boloko IC oza omoni IC ndenge okomi kaka okodi boye okomi boye bande obota obima mopepe bana bambwa wana IC IC zwa soin na yo zwa soin na yo mama Zanga ntango nazobota okoyoka ingeng bando ya kotikela nga ma mwana azolela mema ye so yo aisi mama ya biso nga aza lipasa obota nga ntimba ndo azalaka mwasi to mobali mama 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 naza lipasa obota nga ti aisi Ah Aïssi. Aïssi, mikolo batama nanu. Kosala ba live non appel video te. Maquillage wana ozotia Aïssi, cher collègue. Obi nga na ba collègue ba téton, na ba collègue ya ba maquilleuse, na ba collègue nyonso Aïssi. Ah Aïssi. Eh! Hey! Aïssa akondi depuis auto bala mais outo kobala Aïssi mwasi soko abala yaka ngebu ngebu yabisa nga na perruque abasa mabala pianga suki wana olakisa Aïssi Aïssi olataka ba synthétique na mutu ya kosomba kabelo ko Aïssi hein l'autre là hein biso tozala na bandeko na biso États-Unis bapesa biso baposa ba États-Unis oyoka mwasi ya basaki Coco Chanel otali boye Ereka mwana apesi yo na posa oke visite États-Unis mais yo aisi wana mpenza eh? ya kotala perike ya basi so babali sika bazala aisi ya kotala olataka baperike ya bien te basynthétique ah, aisi aisi tikela biso France mboka na biso oza na babenga yango nini motu soki basolitude mwasi moko basolitude aisi ya kotala okendaka mosala te aisi eh? Yelanga na fiche de paye no mpe aisi mokanda na fiche de paye. Fiche de paye oya nango kutu. Oya nango te aisi. Aisi ta. Perike basa mabala yango moni wana sikoyo ya bato balo religieux sika balongoli yo sikoyo modèle babetaki yo babwaki yo boye aisi yaya ngebu ngebu Rosette tindela yo boteka ba vitamine ti Rosette ateka ba vitamine eh ekota na mboka na bango baya kokanga ba vitamine te wana fo batinda yo ba vitamine obimi mopepe ya isi kimotema mabe eleki yo moto ozo conduire na erreur bakali fozwa mokanda bozala na mposa baninga bapesa bino mokanda yoka sizo ata moto atoboli moto libuma bapesa mokanda vous croyez que mokanda yango eyaka kaka bongo bêtement ya boloba na ngai nanu bato boza moto kutu aya na foyer na kati ya foyer babundi babape mokanda te eh, boloba na ngai nanu kobunda na poto bapesaka mokanda wa eh? Yaya, donc bino bakomi kosa bino ke ba menacer yo. Yaya, en plus aisi oa motema mabe eh. Yoka ndenge azoloba eh, eh na vie 900 jours. Donc omona mpenza ke aisi avolaka na butu parce que neti ngai bakwe États-Unis so otuni ngai na oyeba na ngai te. Mais aisi azoloba mpenza bien vie 900 Georges wana ovolaka oyaka, oyaka France. Te nga nao tosala challenge aici boyebisa ye soki beauté divine abai soki oyo répondre bosala ni rando kitoko obimisa ba diamant ye pa obimisa ba olo palata mais asengi kaka bochange ne pays nga nake États-Unis ya ekoto ya na ozilo deux jours kaka parce que bino ba sans papier États-Unis bobombana na basima ba sans papier baninga ya Europe bozobima ondire bino boa na mikanda nzoka bozala na mikanda te Hmm? Nzoko ozalaka no na mokanda te ovanda na yo kosalela nga yo ozalaka makasi na informatique eh. Oya kozwa papier moko ya mobali no obandi olobi ya yo voyage kaka yaya mokanda tobaye kolakisa oya kokoma papa liyanza pamba aye kobomba foto te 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 koyela biso bongo te to voyage aisi wana mobali ana mbongo yebise bébé, j'ai maigri beaucoup, je voulais prendre l'air, tu sais, j'ai mes copines en Europe, est-ce que je vais faire que 2 semaines en Europe, s'il vous plaît bébé? Moi aussi ici je vais parler avec mon mari, j'ai dit bébé, je vais aller voir ma belle-sœur, ma best, bandaki États-Unis auti Afrique disaki États-Unis na ze nazwi na babibwele na nga bana na nga nafuti bango billet États-Unis toke mpo nga nazwa na nga visa te. Yo boza américain, yo baaméricain bazwaka mpe visa France bazwaka te te bokobana baaméricain bazwaka, baaméricain bazwaka visa te ti baaméricain bazwaka visa non. Nga na yo, yo américaine, nga mpe a nationalité ya kobabala toke kaka yo memi bana no baye mpe kote oyo mami amona nga mpe namemi babibwele na nga babokilo na nga basemeki bamona kota suka nake kokanga suki pa lise nakoti nakoteli mwa moke nani eh, nake kokanga suki epa lise epa lise na kiti Canada nakomona nani ani makwakala na nani ani makwakala na camarade nange shasha na nani chimene akolia bakwanga tokosala yango mpe bongo. Yo mpo ye kote okoti France oke Château Rouge olongwe Château Rouge oke na mabele ya Belgique. Kasi tosali bongo soki mpe tomoni moye te tolongwe awa ngai nao tokosala rando na Dubai tozwi no mipende mpe totiki no mwa mipepe ezwa l'air eh, Dubai nalati caleçon tu na bebi yo mpe tai mannequin tozwi bamoto ya mai kaka aisi vas-y aisi wana nga babi bebeli rate aisi yaya tokosepelisa babafane eh? Barando mobimba ya pui na mpui bato bavoyageaka te ah te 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 nga mpe moto oyelanga rando ya fo tovoyage pardon eh, eh, eh. Naobeta ba 12 heures ya vol tokende ka bapeya misika a eh! Bwa mitema mabe biso toye omoni babiso babote divine bamama boyokanga olinga réseaux sociaux koya réseaux sociaux te sans obota koya réseaux sociaux te ozala na libala koya réseaux sociaux te ozala na permis koya na réseaux sociaux te ozala na mokanda biloko wana nyonso fo ozala nango awa soki oza nango te babloquer yo na vie okozwa yango te mboka omonia sikoyo bakali yaka na biso bamaître à Paris na Paris moi bambata babetaki yo ya moke. Bafukisa biso en plein air. Ka ba maître no omona bango. Moi ba maître no loba na bango. Bayebi kolela eloko ya nzoto te. Les seuls bato banosukisa ba maître ezali ba New Jack. Oyo ba New Jack, ba maître na bazalaka te. Na poto aka ezali ba New Jack. Yango moni ba ba Fally, ba ba Koffi Olomide, ba Ferre, ozui eh, nani eh, Fally eh, natangi Fally eh, ba Ferre, ba Koffi, bokoma ofinga bango. Ovandi pe. Parce que na milieu congolais, ba New Jack bakoma ba tata na ba Zulu. Tokoma na ba maître. Hmm? Omona makambo na oloba no. Lesa français ayebi makambo wana tout. Bakali est-ce que nakoyebi biso eloko moko omoni biso na province Eza ba salle ebele ba pesaka biso su te ti tongo. Tosumba na nganda. O comprendre bakali? Bata province mingi so baza baloba na bino. Tokoma pe oke feti ko. Bapesi bino 20 heures suka minuit. Bo insister bakati courant na feti molili boluki ba torche. Ambiance esili bokanga bisaka bokende. Bazwa rando mo ti bomona ba Marie Le Pen wana baluka ba refouler bato. Bokanisi nini? Tobebisa poto tosumba na nganda mboko. Sikoyo bino yo bakali oye kutu poto moko bato baobelela te baosala checking ya bana. Omoni difficulté yo ozwi na milieu yo ozwi bakali ata odeklare mwana tokofunda yo. Yango ebangisa bato ebele basali eh, makambo ya kobelela te. Bakimaka milieu. Moto ayebi makambo no tokenda na province mova na yo ozwi mwa mundele na yo moko boye oconcentraka ye kaka ya mwa bubule na yo ou azala fine lokola yo osekaka mpe kitoko kekeke wana mundele azoseka ozolempa ye oboti mwana wa mechol lobo oboyi no mundele okei me lelo mokanda ba nationalité ya ba français eza mokanda oyo epesaka su mokanda te ekomi mpasi ba condition bakali okanga mopao ndoki okanga mopao ndoki bato mingi oyo bazwi ba visa boyeba yango barefoule bino baoyo bozwi ba visa yango toyebisa bino lukata mwa jono mo baa na doki kota bosangisa adresse aprotege yo soki bosaka loyenge baorefoule bino Marie Le Pen na pouvoir oyo ezoya en place bayebi bino tout botalaka na information te Omoni mikanda elinga bapesa yango tokota na nzela moyibi. Ba français balinga ba nzela bata makolo. To tapoter bomo signaler live bo lire l'air. Bakali live oyo nasali oyo eza kaka yo moko te. Naotimbisa bandeko ebele. Naotimbisa bato ebele. Oyo baya ba live na ngai ya. Po bayeba ke na poto batambolaka malembe. Baluka mukanda na Paris te eza trop saturé. Lelo ata obwaki na Paris baotino na province. Vrai ou faux bokoma na commentaire ko nalinga ba mama oyo tokende na bino elongo. Lelo so obwaki na province na Paris baobimisa bato na baprovince yango makambo ya bangunda bato ezobeba parce que ngunda be ezalaka omoni mpese obwakeli bayambi yo okontinue ngunda ezala kitoko ngunda kolongwa ville oyo batindi yo na maboko ya ville mosusu négligence ezalaka mwa makasi sikoyo na yo bakali oyaki mutu nyonso naopesa conseil tout le monde oza na live na nga oyebi kozwaki visa bongisa entrée na yo bongisa ngo parce que question eyaka na, na offra na recours okotaki ndenge nini vrai ou faux? Bokoma na ba commentaire, bozwa ba rejet ya 3 jours. Okotaki ya ndenge nini? Bango balingaka nakimaki, nakotaki Maroc, nakoti Portugal, nzela makolo, nayaki na bateau, nakendaki Turquie, nakotaki boye. Bango balingaka coin wana. Mais batuna madame osalaki comment okota na ambassade et pourtant oza na danger na mboka na yo. Batuna bino bongo te. Bato boza na ba visa so bona ba commentaire bokoma. Batuna bino te osala ndenge nini obima na mboka no oza na ba problème baolukisa yo. Osala ndenge nini mpo obima na mboka na yo. Parce que là tomoni kozwaki visa. Ba démarche ya ba visa osala yango ndenge nini? En plus visa Schengen. Osala ndenge nini mpo obima? Eloko wana yango eboma bato. Me moto oyo akotaki nzela poto ata azwaki hélicoptère akomaki a me azwa visa te. Ngunda nde eza kitoko ya koloba. Koloba makambo ebele nyonso bakondimele. Ndeko mwasi abinga visa ebima. Ekobima, mutakala te ekobima. Siko bino kutu ba oyo bazwi na bango ba visa na bango normal. Bazwi kutu visa baye bakoyeba kaka nini bakolobela Nzambe akosalela bango grâce. Bazwi pe. Siko bino bozoya na ba visa na ba sima ba musicien. Ba musicien na da ba porta bino ba plainte. Po ba se protéger. Oyo boyeba yango te eh? Bayeba yango te ba musicien ba porta bango plainte ke batia bango ke bakima. Nakosi ba mama. Mutu tu ayebi ke musicien amema ye na poto atika na poto musicien wana akende aporta plainte. Nayaki nombre de personnes boye bakimi nga personne boye. Po bazala na ba problème te visa au cas où danger eye po aye futa assurance na vie na yo. Yango mpe makambo na bino ezosote bino bato boye na visa oyo ba musicien tel conseil ngai na opesa bino a babwakaka kaka ngunda te boluka mibali boluka basi bofandisa makambo France ya lelo Europe ya lelo eza Europe te ya femme seule avec wifi ekomi bazolinga bozala en couple yango moni mibali mosusu baza basali demande ya parent ya mwana aza réfugié politique mais papa babo opesi mokanda akomi komata mangengenge aprie asambela non na poto lelo baopesa bacouple mikanda koleka bato oza yo moko ndekendeke Mwana na mwasi yo ozwaki bakali ya mwasi no ya français il fallait po meme na Belgique oza penza mpoka on dirait balakeli bino mabe na ba visa bozwi na ngai yo bakali indusa napesaki yo momi wana tema azalaki na, na nini wana omemi ye na province bobandeli vie na bino na province neti ba Bretagne boke ba Morbihan boke ba Lille ba province eza ebele Bolingo ya bino mibale mwasi na mobali bozala esika moko mwasi azalaka na motema kofongola kopesa mwana mobali mokanda vrai ou faux ke mobali akenda kobeta matolo otiki mwasi na ndako yo bimi na ntongo ozongele 23h minuit apesa mokanda te bakali nazoloba mabe kaka Nazoloba mabe Yo faut ozwa mwasi wana omeme na Paris te. Il fallait omeme na province. Omoni? Akomisi bana école, bozala bino mibale, en même temps kosi indus mama sala ta formation eko aider yo. Olukisi ye caillou. Yo komi no femme de ménage, homme de ménage na palin. Nettoyage makasi ni kana boxer na caleçon na ye. Biso basa poso tolingaka bongo. Aye awuti mosala aye obetelaki ye deja pondu ntango ofandisi ye na mesa omemeli ye na makayabu obeteli ye eneke mama liako bakali na kodrage na kolengela mwasi apesaka mokanda oyebi te ya lokola garçon wana ya kisasa azosenga mwasi mbongo sa tendresse. Basa poto bazalaka basa bakalin, balingaka kanape atie makolo no likolo, yo ozosimba ozosimba ngai moko fibi mosapa monene. Azolinga azwa mobali aza immature, akomisa ye na niveau. Ah bebe, yo oza française okolia, mais namoni kota ba diplôme mobulu, yaka tovanda na province, okomisa ata mwa formation en même temps. Bakali oluki mokanda, moto obeta nango na province, naoloba mabe. Ya naolobele vérité, omoni makambo boye, mutu na akufi te malgré barando. Omoni adversaire apesaka conseil ya malamu mpe adversaire na ye, bato bayaka kolempa bato, bango nde babomaka bato. Zala na moto okoya bote divine otutelo babordi me ya vérité, yo ozozwa kote ka ya vérité. Bakali bajo ebele bazwi mikanda na live na nga. Mwasi oyo nalandelaki yo, bakali oprofite, ifale ozala na milieu ya biso te, ya bato ya TikTok. Eza milieu oyo bayebi kodétruire bacouple, bayebi kodétruire makambo ebele. Omoni, ifale ozala bakali moko boye ya calme, ozala na milieu te. Oke ovandi na yo, osala échafaudage na yo, obeta na mokanda, moto okata mwa ngulu na yo nyonso, lolendo. Je suis journaliste, journaliste oyo na poto balégalisa diplôme na yo ya kijournaliste. Osala ta stage na M6, hein? Ata na gili na chaîne ya bana osala stage kuna. Namoni bozosakana na bato na poto, eh? Mosusu kuna naloba na ye na poto, kozala na ndako no nde makambo. Alobi na nga o te, nakovivre sans papier, mais naa na ndako na nga, ndako nakoma moto ya ndako no. Bamama, bozala mpenza sincère. Bakali eza na bajo baleki oyo na kibogar na kikosto, baza batanga me na poto, azwa mwa petine mo ya manzele ne ya bozo oyo kutu na vie akokaki kobala ye te. Me na ndenge indusa baye bavandi, babandi obota bana, yaya mpe achange idée, mwasi akomi ya bagu na ye. Sali nazoza bino vérité. Oyo mboka punetia, oyebi punetia, eh? Oyebi yango, bakali. Donc soki ozwi mwasi aza na nationalité oyo ya 10 ans, papa, baliaka litoyi, bakimaka milie. Basi ya poto wana omonaka oyo bana bana na bana na bango ya poto, baa bana babangaka na bango baparent na bango te, bakimaka na bango. Ozwi, okimisi ye na milieu, okende na province moko boye, apema nano, akitisa esprit, alongolongoli nini na bamaster, bokendaka Paris bonani. Mama na bango amonake mwana ne ayebi Nzambe. Mwana nga azalaki chaud, mais depuis bakali azwi ye Nzambe, mwana azwi diplôme, mama na okangela motema, mwana bota oyokaka ntango oke esala. Parce que a na poto échange, bakali liboso tono bokola bagigolo na poto, babokola asu gigolo te, gigolo atula tinaki bogar libaya. Basi basi ya lelo bakoma olinga mobali abimaka ntongo, oye otieli salaire na mesa amer ndeni, eh? Eh, yaya wana obeta nini, eh, pesanga na carte bancaire no, balekisela nga salaire na compte na yo. Mwasi ekitisi ye motema, bakali alobi, eh, ya mingi te, eh? Mobali na nga obeta na mokanda motu, mais salaire nini nyonso ekóma na maboko na nga. Mwasi, papa, il faut togérer, achange mwa bacanapé, silama na yo. Ah bebe, tobeta mwa tour. Ah, yapesanga na mama mare ndeni mbongo elekaki, apesanga mwa 500 mwana natindela bato ya Kisasa, abimisi, apesi yo. Okosenga kutu zemi te, aotala kaka e na mokanda kutu ya bato. Mobali aya kopesa yanga mbongo, ebololo so nazwili ezemi tokos. Outa mokolo mosusu na mosala, mosala ya échafaudage te, towana misala ebele na baprovince, okosala mpe nettoyage ya bakala ekufeli te. Eh oui, awa bana mibali ya province mingi babeta banettoyage na bango kitoko, banettoyage ya baekole, ya babureau. Nakosi, bayaya? Obeti nettoyage na yo, bakali. Ba vieux na biso, ah na reine mpe towana ba star ebele, ba Sami mokili, bazala kote oyo. Ba concentre ba vieux bazwa ba mikanda, ba concentre bakima Paris. Ata restauration, te restauration bakali na age ne te. Botala pe age te yaya. Bino bomona mokusa bakali wana. Eh, aye poto retard yaya. Eh, na ndenge mabe te, aye poto retard. Eh, aye poto retard. Eh, osakane. Awa mosuma mikiza pam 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 mboko kopete ya pam pam be. Eh. Ya ndenge mabe te. Aza ata plonge, eh plonge esimba pe na mibali. Moni. Est ce que boyebaka na misa bato mosusu bapesa bazwa mikanda mpo na kayu aya kokomisa na mokanda mutu aobeta kayu abeta kayu abeta kayu efeke atravayaka bien ambiance ya kitoko asekisaka bato mokolo mokanda alobi akata mokanda na ye akati mpe bakomi kobenge me ozonga te ozonga te ye moko ake sur place akoyebisa chef abi chef eh, ezalaki frère mutano edenga na mokanda na ye pour l'instant naa na papier te. Ah non, Bakali. T'as pas de papier. Attends, viens, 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 viens dans mon bureau, viens, viens dans mon bureau. Bokoti na mon bureau. Mais citation eza ndenge nini? Ote boye na boye. Attends, je vais faire projet d'embauche. Tu veux? Ye moko asali elo asina ba document papa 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 aza capable même kobimisa ba fiche de paie comme kaka no saliso asangisi ape biso na province baya ebele bazwa mikanda bongo agence intérim epesaka mokanda eza société est ce que boyeba ata agence intérim ya société awa tozala na banzela ebele te ya lokwa camarade no mosusu nga jamais nakozwa mokanda na nsima mwasi jamais awa toza na bachemin oyo tozwilaka mokanda bakali yokanga ofra soki ozwi te Rejet, recours ozwi te, rejet. Oza na chance ya kokotisa na école. Nalobelaka na bino bana mibali. Ya intégration, 7 ans. Na mboko, onuni. Soki wana esimbi te mpo bana to mpe koboyela yo. Baboyeli yo soki bapesi yo okitef nosu ya moto, soit batiki yo. Omoni? Parce que kosala nini intégration, c'est pas facile hein. Ezalaka kaka te na wumeli, non non non, il faut déclarer avis de position. O déclarer impôt. Malgré oza sans papier, mais faut lakisa que pendant des ba, ba temps wana na ekoma 10 ans. Na temps wana nyonso 10 ans na bato baboti te, 7 ans na bato baboti. To nuancer côté wana, hein, tapoter live. Donc 10 ans yayelanga perruque mosusu oyo kinki eh, bosali kinki moko ya somo somo yango eh. 10 ans eza na bato baboti te 7 ans 5 ans eya na bato baa na bana batangaka eza dossier moko te on est d'accord na moto aboti te okende na 10 ans na 10 ans nefo ozala na bato mosusu bakosengo bafiche de paie makambo kilikili mais il faut olakisa ke ozalaki obouja te na 10 ans na bango babengana yo mais yo obouja te ozalaka na mboko odeklaraka baimpot kimoyibi mpe te bitumba mpe te sikoyo baplainte ya bakali bakali yaka plainte eza bien ekosala retour na dossier na yo omoni lelo bato États-Unis mingi oyo baokanga balobi nini badoubla ba feu rouge bakonvoka bango bakenda te pareil na France ekoma bongo Europe mobimba yango na baino bakali mutu no asombelaka voiture wana 207 alingaka yo te Dieu merci bakanga yo mpe te na motuka yango soki ekenda kasi soki okaba yango soki oteka ye na fulma ngondo obikaki parce que bino boya na poto ya loyenge boye na poto ya tango mundele aye ko identifier beauté divine oyo Nasha oyo Cynthia oyo mama Boketshu mundele ayebi koyeba biso nyonso ba delire mosusu bata poto basala kala baloyeba biso te nakosi te omoni na poto ya kala bana mibali ba voyage na ba passeport ya bana basi bana basi ba voyage na passeport ya bana mibali tomata na ba train billet na yo ya train toya nango 4 personnes yo mokolo osombaki ovandi ba biso toyengayenga na couloir parce que eza billet ya kobeta ya avion lelo makambo wana elekaka lisusu te nakosi maa bokeco hmm? Est ce que lelo so bakangi bakali boyokele mawa? Na makambo topesi conseil butu moi papa. Mwa succès wana oza nango oyo beauté divine ya kodiembela soit disant nga zozo likolo kilo boya lokute. Oh ainga fiba eh, succès bakali. Nakosisa succès bakali yango nani ayebani te na TikTok ya. Réseaux sociaux toyeba na monde atie koleka YouTube, Facebook ya nini? Bomikosaka eh? O beauté divine wana asila gaz aza na na nini? Bato boya boza na live na nga na nzela soki bomoni nga bobelela nga te beauté divine eh? Siko succès ngo bolinga nakota ndako ya nganga na nde bolingi boinitie nga na boya.